dépend pas na bolamu yozo sala pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezo dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu Kaboka ukina isobe ya mitema Moka usipindoli ya babota mokili ezokisa Oza ebale longola kaboka ukina isobe ya mitema Moka usipindoli ya babota mokili ezokisa danger kasi ngai mokolo maya ngwe kumele bonne biso le mo sera ngazaki azaki buite oui on sera ngasuna tinelo kumbala moko semeki et puis là on était trop ouais l'autre moi c'est il y a des choses là dans ma cambote comment la souci grande série ça fina et lui sonyo sotondina était que kufa bon nous avons bien zanzambe à temps peu à circonstance na moment nyonso kambunyo so so elekito kumisa ekaka yokuta azaki mos ne bonga mtazaki yana na propre alors nga s'appelle la parce que na ça il va katanga kovu pas mon la les mos là mon bon ukilipe attention pas besoin technologie nous a ko changer et ko évoluer mais makamu susu tsuku bakatanga kovu na kotambola pena ntsusu kitobena bionini kovo akufuleke mwasi ikesanga bien nzambasi ya ne mambunyo sona izakana musule kovola ngani bakuma papte yeza kovo moko comme peut-être naturel ndenge mon cinéma revalo bara mais c'est bio yaza déjà mais nga kovola ngi ko banuzala et puis na ba no tsango mafuta mbila to se les onga nini na mbelo ni kase mbisa okauka otema tembele matembele nde batambisa okauka mbisa okauka otema tembele c'est que mbisa okauka nde le kebele matembele voilà la fufu te loso loso c'est bon pilipili na ngako tsa mungwa te il est bien compliqué bilo ba tsa mungwa pilipili ba tsa mungwa pilipili ko tsa mungwa te soit makasi te bah si c'est comme ça fufu bebe no tsa mungwa kasi fufu bebe no tsa mungwa c'est bon kasi non ça de là d'accord merci Yaya ça va merci Bato baponaki baraba il vend du makaniska non la information non c'est la match nzaki mwena obeta na kwenzo c'est mec nzaki mwena na konkala en tout cas c'est mec ngana niaka kana la kayo parce que moni grande sœur elle kufaki ngazaki na Brazzaville j'espère que yebi na baza kuna nga travaillaka
nde air na ye ese mama na ya non naza non moi muke mpona koede na mwa misala mike mike kolia na yo tout consort mais namoni nakomozonga faut que na retourner na Brazzaville mpona Brazzaville nasalaka place na nga moto asali déjà intérim na nga akomo déclaré atravaille mingi fo nga mona zonga mpo na continue mosala na nga yango nalingaki nalaka yo to mosusu lobi daya na ntongo na ozwa kano na nga nakatisa. D'abord merci Monsanto. Oui, aux libre. Il y a Kosala Mosala yo na ndeko yedingai. Mais non sanga na yo continue toujours courant dans le service ana dès moi c'est dans la Kofi Boy. Aujourd'hui moi soit sous sa table pour 2-3 semaines pour na moi na pendant que na Kosala. N'absence na yo kwa kataraka moi na sakoli kutika ngana ye kakabuyi et ça qui tout côté. Donc moi je préfère Baxata peut-être une semaine et 2 semaines na yeba ndini na ko sala pona ko joa soya na mwana mukiliza na makambebele donc soko pesanga maison de grâce au vendata maximum 2 semaines na yeba ndini na bunda c'est un problème exact nazo yeba douleur aux anango et puis côté kopeka boyo moko d'autre part donc là mes convents sous 2 ou 3 semaines de lobby problème de la montée na yeba ndeni yo solo na batamsala na kuna na sous soin na liso mandam na mo pena ko kotika ote nazo raisonner ka grande sœur parce que moni mukili maman pour faut qu'on fait la cara pour comprendre douleur parce que nous avons un montu mo soki akufi kaka akufi le mutazole là c'est moi honnête dernièrement un ami tu sais na musala abengi mona ndeko na mbali akufi mais faut mona la fille ko lelo akati na musala donc faut mutu a ba douleur choka ko ele kam de comprendre que et ça capable ndenga na kuleli bazobenga na bango ba miokono fleur yo basata miokono bazobenga na bango mona pena mazozo na end dadi courage mazozo pena parta end dadi benga mutu tedi benga boy donc zo senti batu bazana souci na yo tara na ba end kuna mazozo zo penser na ngai ba de ba place na zo sala de carte construction les cas ba pesa yo boye mais yango te et remplacer moi sinangai Corinne Selemani Dambane Boris bazozelisa ngai dadi zala calme zala kimia donc ozomona batu baza quand même na souci na yo nongo kufele pe moi ça kozonga te ozomona eko edo na makambo susu donc soko ozala pena maman pour 2 semaines nengo ndimi merci donc faut obi collègue wana les raconte wana moi na ya ba bengi na téléphone akati na musala pour que choc c'est mais qui comme ce pour le lioté oye ba passe na moté so moni monto a problème a kufeli o ayi ça fait vraiment mal l'autre fois na sola qui na Carly Diomi noblesse dans les sangs noblesse mon nom à London City obi na en tout cas la condoléance qui peut s'aimer qui n'ont bien soit na yeti abosa na ba souci à grande sœur ya mwana na vendre kamke na ba choiter na vendre na muke ta l'argent ici faut na contrôler ça comme une jeune fille comme une grande fille na choka maman okyo koma na bitambola tambola ba bisala sala faut azalata na maman leki moko azape moi jeune lokwa ye à encadrer tellement ba conseil surtout zane sans tabou il faut expliquer vite on est juste dans un kola wana batu bazomona nti mukolo somona ango mona mukeme ba mibala lolo ba koma neti mutema mabe donc faut c'est un peu la santé expliquer fille zandenge nini soko sali pour sali bote pour ça soko sali pour ça aux gens quand même maman oui bon azolo merci d'accord merci là mes amis au pe manon kasi d'accord nazala na likolo so za na besoin eloko ko hésiter to benga d'accord donc kitana salelo
Ndé mais qui m'est allé hein? Oui maman, qui m'est là? Je vais dire c'est qui bien. Mais quand même maman, là il y a qui t'es pour la vendre là où mais j'espère mon polo. Selon les arômes proposés là, je vais dépasser les 50 qui la vendre pour un tout. Maman on y a sur la vente de maman coquille maman. Là il faut la zone à prendre. On a la maman, il faut la salle. Boss Nangai Yves Lubamba Top Vision, le boss de leur boss. Aïpsinga maman salozong à Brazzaville au contraire mais ça mususu au pesanga suite à ce qu'on a là qui c'est mec c'est mec qui font la zone c'est mec aïpsinga oté accordé ngal soit à moi 3 semaines bah ça à moi 2 ou 3 semaines to mec asuko vendre li susu yonga na yo salos maman sola na yé puis ça c'est mec qui ngana na misala na ngai faut que ko sala mama ah mwana ngai omoni yo oza mwana makanisi na yo ekeleke liboso te ezongaka nsima tia makanisi ma esika moko omoni dadi susi eza na dadi ezokomprendre yango te mwana ngai fongola miso na yo na bongo sukola bongo na yo dadi abalaka yano na mbongo abalaki na mbongo mokete na mbongo ebele bakene yano tina suka te moto aza normale buibu eza neki zengi raté yo siko moto ako koremplace yano na libala eza yo mbongo na ye esili te te wana eza na monoko nini yoka nayebisa yo ata yo na comprendre wana inge nayebiso boye po bino bolingaka botakeno directement na likanisi oyo aza nango yo moto ozoremplace yano na libala po ndenge eza na Joyce moto biso oyo kobokola ye te po soki abali mwasi mosusu basi wana ekozongelaka nga na ye po akonyokola Joyce aza na bacaprice na ndenge na ye malamu yo moko mama leki na yo soki mobala ye aza nani bako bikolo mosusu ezalaka tata mwasi ake na leki ya tata ne propre mama moko tata moko ake na libala azobota te bazwi mwana tata ya ndeko na ye bapesi ye bakena kobota wana ezalaka lisuku bongo ye moto aboteli biso mwana si akoli deja kutu bango na ye baboti bana ebele te mwana moko kaka mosusu bazwi mikolo ngo apambapamba yo soki koremplace kuna mpo bana obotela Joyce baleki mabe eza mama nga na mama na kopesa conseil ya mabe te nga na boti bino bozalaki ebele na vie na bana bandeko nanga baza partout soki napesa conseil eza na nzela zize likanza alobi nanga makulutu tika mosanto akende koremplace na libana wana mpo abokola Joyce donc sikoyo yo nga ntango nazopesa conseil omona o mabe mama raisonne eza nango mpe ezala ya mabe te ezala ya mabe te eza motuya l'international parti kamanda ya balanga oboya lelo ozoyebisanga kendi koremplace yo na libala est-ce que eza sens bon est-ce que kovanda na Brazil eza na sens na oremplace yano libala omérité na libala yano tala dadi asala mobali kitoko asalaka mpe place ya bien aleyo lingo rate ka baopportunité nyonso wana kaka mpo okende na Brazil osungana mobali ya defete yana yo te osanto ngai mama ona kuti kuna tolo bebe yo moto kobokola Joyce sera na kimia mpo moto nyonso akomona likambo oyo nga na sali akoloba mama aza na makanisi ya mama oui mama oyo yo mama kama oui ma fille yo kende koremplace libala wana eza mabe te mama nayebi te soki motema malamu na ngai eza na bamama nyonso ngai na mama moko malamu mpo nazalaka polele oyo azalaki na ndako naza mwana ngai ti pour le moment aza te akei
bon mon centre za mwana nani yanga te omoni souci na za nango soki mon centre ayi ko vendre pas na yo pour côté boko na koko ya ngai na bozala kimia mais soki moi si mususu uti musika yo bala moi si mususu pour côté boko na mwana ah na souci na ngai ko sika te yo pezo za mobali oza na taba na yo bayelo pondo taba wana lia te na minute pondo ekomi bosanti oza taba papa oza mwana mobali il faut kana ya na personne nzela na mayele na yo okofungwama te ah papa obalaki mwana ngana ngako tokotanga sokomona te po akoma la défaite akufa déjà mbongo nopesaki biso liaka mbongo na sumu te obalaka ye opesi biloko nyonso soko lelo aza so na mbongo te olingi mbongo nekeleka ofele ndenge wana mais na place mbongo na récupérer mon santo mobondo mosusu balikambo yango ndebe oloba ngo na mwa facilité moko boye kitoko te naloba na difficulté donc on dirait toyokanaki toboma mwasi na ngai ndenge ozolobela yango on dirait fe moko eza te pas dali nazoloba ngo avec assurance po moto apedreza ngai nga nakolinga mosantu te parce que na ndenge je préfère encore peut-être soki olingana kokolinga buibui wa motema mabe mpona ni buibui mosantu ne moto aza mwasi oyo akokota na kati ya ndako na yo akontinue kosala misala nyonso liwa moto apesa ngo eza nzambe ezanga te bamba ngai mwana bino azali ya mosantu nazoyebisa zonga na ye parce que koko na bino aza c'est un problème soki mbongo eza na kopesa toza toujours en famille parce que mwana aza so na bakalite ya basi peut-être buibui malgré motu na ye ezaka un peu fatigué mais nakoki mpe kosala ngo te papa mama bato bakoloba oni mokili oyo d'abord nazwi deja ndeka ndenge azovanda mosantu kuma papa be ngai kupa be bon kuma papa kutala baki mingimingi mpe alobi mpena mingimingi te me reve ntango azotinda biloko na ye batanga wisi na ye wana parce que me reve otako ede ngai na mwasi na ngai batanga wisi badunda na ye wana ezoede biso moni ngai nso tese bani mpe kokola grâce ya mama me reve batanga wisi na ye wana bakisi na ye wana mpona mokongo yango mpe esalike nazala boye alobaki mingi abida disi to comme ça nontina mwasi batanga wisi te pourquoi moi leka mwasi na yo avandaka mpe mokuna ezosala propre te soki kolingalinga te mwasi mosusu bazoloba jise mangala azoloba aparta swisi soki tomi na bio mais ezalaka te alobi toza babantu toza baafricain esalamaka lokola mwana na nga kei oyo ya liboso yo récupéré oyo ya mibale zwa mwasi otia na ndako mais revi aloba kuma papa aloba ezala yo na bekesi alobeli aza kuna te nga nde mokolo bana bango baza bana na nga na boyi te mais oyo nazosala moto nyonso akoloba mama oyo aza na makanisa momama kobengana mosantu epa na yo te tika mosantu ovanda epa na yo mama oyebe osolaka bien na papa na nga mbuta metro makengo mona ye mona ndeko na nga marius nkoyi songa mbeli obeta likofi nayebi na mikolo baza ensemble na koko pedro kende mona bango soki bakosepela na yo na proposition nozosala meme koko pedro akosepela na yo te famille na nga moko est ce que wana bolingo ata soki babi kotima biso oza na kisasa na kisasa toka na bakotima metro makengo aza motu mwindo aza africain Maurice Koy aza africain lokola ngai africain nyonso wana kosala bakomona ngo mabe te babetungisa te papa ezanga moto apesa nzela eze nasengo mbongo obalaka liboso obala so mosala nga na kosala motima limbisaka mosala ti bozwa ngai napesa nzela lokola yo lobika okosala te mais okoluka ngai Cécile Bonangeti abengaki ngai eske makambo akosala te tadio yebisa mbulangeti ona yakutia mbulangeti alalisaka mosantu epa na bino kuna Cécile mbulangeti ayakuza mosantu akenda kuna Kuna
esengelaki na kufa ende akufelinga bato baponaki Barabas. Pepe. Bata d'ailleurs. Oh, maman, voyez? Quand on va faire non, voyez, il faut filmer le boy. Vous allez voir. Il t'a envoyé. Ça l'aide. Donc, quand décision n'a pas joué, on peut jouer. Ni mwana mbali wasane presite akana ni te mukambo na miso bana bana bakoli oke kusaka bloko moyele ilo ba chele ale bacheni papakula le nini ngai na sali nini na balo ale mwasi na yo bana na yo upote bana kitoko boye ale sali nini oh nazo batena zo ko mama ebakata mwana na ngai ebakata mwana na ngai boso Asma ko sa le kana kila o ala lo bakisi ko abengani ngadi na dimana ndako. Apena se pesa ngabana na ngai nda pesa ngabana na bango. Sote? Aw, lekanga so mobala lo bino kibima. Babima te. Ye mabako kaboko na. Zibiloko no. Ata bwaki yango libanda yo lala kana porte ndako. Ye mtabwaki? Azo sopa bima ba maibo azo sopa ba maibo bima. Likambuti. Tango yo go bima. Mwasa mayele yo kanga lekanga. Moi ça m'a dit au lit au y pas ba parents on pas pareil y pas ana papa bana bango bon yemo bana yo kimbango papa bango on dit non là n'est pas là o yebi papa tito ndenga zalaka le bien yemo mtabwaki na banda yemo ko mtabwaki bilola otana ndako yaya esa ngala mba esa ngai get na ki koso bana na ko ngebe wale papa tikela na ngozo msaba ale zenda nini ale musa nini ale ko libumu libumu vimisa ale zenda bongo papa batanga ko banga te sutu ko banga te ko kale papa batanga batoko bato bana mbongo batoko batete ndai maboko bangi ako pesa mutu apesi yo ba ya uli toka na mama joli toka ba ko pesa mbongo papa ba ya uli musheni basana mbongo wa ale zenda nini attention papa mais non makambo yo solo ba ko comparer Alain na batozo tanga te batozo tanga basi na bango basala kindumba te bobal futi ya Nicole ko ba na kutu bongo te pesa ka ko ba na kutu bongo te na boy na ngana ni na ngata vina ngamoko na boy onzimi na ni ngate osala kango je lis Omar moi na papa Omar kaka kotanga na mobali na eba sali bato moko basa libala moko mais ngala sali ni yo ko kama kambo papa ko papa tanga na vana na problème ngala sali le côté pesa yo nini bakata papa bano yo muto bebisi bango o yo muto sema eboso ta mwana ko so beba bano nsutu babena na koko na ngai papa kokonda na porte quoi maka mususu kotaka ngati soki mir mabe bingana ko bebisa mir mate kama mir mabe baki fala mi bebe la awa avant bala akiko beba na ndako alibala nena ndako alibala na kenda kati yenda yakawa papa bana na ngaba bi makambo bile boyinga boloba wana teo bayebi na bango te mais siko bayebi to memi bango pourquoi o bana na ngai non bazana obokola bango na lobby c'est maswala et où t'es qui parle biso tozaka bato to bombaka mobala pièce masa pie biso to bombi to boti bana sikoyo bano bazade ya ba grande fille ba ko pe ko bala soki problème eza yo mema bango lokola bazaba la moko abikite nana obokola bango hein bon tika bango papa na bango ngana zali papa mokolo pango zali ngai mokolo ndako zali ngai papa ndena sala ngape boy na ngai suya bana na yo maloba na nyonso za kama ngai nazali papa po nazana eloko te so nazaki yo kanga na bana yo ata nabalaki te mais soki nazalaki na mbongo ne mutu nyonso arespectaka Nicole ok merci naza ntina si je savais nga na bota yo nga na bota nde yo bano nga na bota bango te nga na bota nde yo mwana nga ezali yo bango bazala bakoko okozwa bano oyo okozonga bango na ndako ya tata na bango bana na ngai kanga mbanga na soko na kola ngai nakokokuma nasaka te ndako oyo bato bakafuna te okomona mpasi na bana bato mbongo mpe monana bapisaka moto moko ngai nakoloba oyo nakoloba mirma
Zoabana na ozonga na bango. Princesse. Barcelone. Sauter na main. Sauter les pas. Pas que le voit. Bazonga la femme. Maman. Tu vas là le bac. Te ba ke. Pas là le bac. Papa. Soza ki papa moya mayele. Yo mto nosi manzelo ke olukale. Là on beta Tito. Tito kuna na ngate. Tito ina. Basala opération sur 4 fois. Tito, na yoko papa na yo. Ya na sens. Tito poko na bango. Basala opération 4 fois. Les loba. Mais logo ko regretter. Faut que ozange loko liana bana. Oko regretter. Mwana na ye. Nazo souhaiter te mela ko demander. On souhaite mon point de yo soko za na poka ngana na poka te na ko zwa mususu kanga mangalo bomili bana pozo mususu yo pe mususu c'est mec qui na pour ça tout sur pendant la vente na mon nous allons camer sur la TV c'est le bana na zo la information nous allons bano likambo il faut ta la kaeti do bakasi si mutanga episode likambo yo ta na TV et manette sabotage c'est mec. D'accord, na le sabotage. C'est mec moni ikamna ngana episode comme on va vraiment m'abêter pour na bombi o minga mutema na mais na kokina ma souhaiter na mon kai fona binisa. Non, pour na okendeza na problème te. Je crois na c'est na ndekusaki déjà na collègue Mogo. Je crois semaine wana afatini la ngai. Et pour na likambo okende te c'est mec. Là, on a dit que on se sentir seul. Na braza ozaki na mbali. Te na braza na mbali te na bandeka ko kimusala siko bandana yawa à chaque fois na mona o na santa ba affection mon boy. Na oka elo mobo na mutema na nga yosko otala ngaka botiki nga otala ngaka botiki ngata butu mote okotela no ngata na chambre. C'est maintenant ma bête tous amis. Tous amis colo. C'est mec qui grand serpent déjà c'est un bon mais laissez les morts enterrer leur mort. Mon ni mutu soit sa kofi azonga ni souté. Et puis ça pour l'intérêt na yoti. Hôtel no musikate. Hôtel no kana famille kaka. Koto balelaki. Les camions sont azawana. Ah depuis bien. La place au local, sur moi, c'est sous oye ko la piselina ye, au salaire sous dépense au bala, au wanaka au balé la rawana. On a zana ah ouais. En fait, n'a pas ce qu'on a ma bime. Et les canons, on a la bime talibo sauté, on a bandiango. N'a pas pété la vie dans son nom, yokali sur la bouette, ces mecs. En tout cas, ils ont payé les cambo kamate. N'a pas pété talibo sur la bande la rawana. Y'en a pas, n'a pas osé l'emballer. T'es n'a pas osé être calme dans l'emballer. La bande na mi pesa ende trop na musala donc le kongati na kenda brazako ça le combien d'années na brazanga na women na brazanga brazanga ça fait 4 ans na brazanga kenda na kanda 4 ans wana tina za na mbal mo besimba na tena tika et ba jour sur na kala boye seri mo boye na kala boye yaka kuna na grande sœur na ndako na obima boye na moni yo utalanga ka boye na sala fona fina ba misu okipanga tisko na tala ya na ngazi mbala kitoko boindeli sala na choc ba souci na nyeso nde pia na kanda na kenda na braza et après na oki quelqu'un sera kufi pour na monyo les occasions moi bien nzamba yebi ko bonza ba mnae bila ba ba tantôt aussi les malheurs et bon donc là na ngakao je sais là il faut pas beaucoup comme maman moni moi la déjà à sa grande fille elle a connu l'obito après lobby. Moi, je suis un bandit, je suis un peu joué. Voilà. Phobique. Voilà. La joie code. Marie son corps. Puis, il y a un gars. Non, joie. On rappelle. Il y a un joie. De Marie son corps. Il y a un joie. Il y a des dîners dans la caisse. Il y a des dîners avant de trop dans la langue à mon bamali. Et maman tous dans la chambre. Et il y a des dîners. Quand la main se retourne, mon juste n'a pas bon. En cocaté, ma femme soit beaucoup là. En cocaté. N'a pas caprice, n'a eu un atome à mon amour, c'est comme moi beaucoup. En cocané.
amona na boko na mona ya na nga après biso mbaye to ke ba tsata moko to libale non 3 ebele mo moi c'est un bruit na la tête la question à poser répondre ngai tout simplement aujourd'hui un petit makofi na nga et ça y est le bini une de ce qu'on comprendre te parce au moins er nazaki na libala na sikonde nazi pas biso et commis deux choses différentes parce que na libala er nyonso nazozwa argent de poche bambongo mosusu ezosa bazofutanga chaque fin du mois mais siko eza esubongo te na yebi na prometaki yo mbongo na opesa ofashe na obeta no lisolo mbongo te lisolo nga na obeta ridicule nga na bima elobi place na vandaka na zelako mire moyeke mire omeka magie tout de suite non expliquer expliquer na ndoko te ngai depuis kanga na ke nomela sucre na futa na mbongo na nga kasi yango nazoloba ndeke ekomi des choses différentes nazalaki nde na mbongo te omoni na nde kozela coach ndeko na nga Raymond Munganga papa confort alaka nga outinde na nga $100 et puis que depuis na banda ozela coach so yo mbongo Raymond Munganga zela mbongo na yene yango nga na lia ndeko na ngai fashion ndeko attends on a yo nga lia mbongo tsa maboko na yo ni gauche droite te naza na ngande na mobali te source ya provenance ça te ya que ce que ni lobani nga sko ne na bono suka neni ngi eloba et na minute so nga so maman parfait moi chini sko na ko bono ni ko ko me kala hey oni nini ya papa na ozo ni na to ni la Mother. Yonan. Yo zali boxer. Papa avant d'arana tout yote. Oui mama chako. Ouais, boxer. Abeli chika banane. Yo yeli susu awa. Webi bango? Okasi yebu tosala ki babenga na mama na ndako na biso. Mama na yebi bona bosa ne bina. Il osait qu'à biberon. Mais ça n'a pas et bien au moins tu vois mon en bas la colle hein mais la libéré est sec parce que moi la mange sur la colle à comment me la biberon est original naturel et puis il y a pas mais hey il y a des choses à goût et puis le psa à goût ma casse. Et toi aussi. Au moins que comprendre. Oui. Il fallait qu'à tout ça. Oui. Parce que je dois courager, nous avons courager. T'es bon, dans un groupe, on ne tire pas. Ma canne, c'est ça qui n'a Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. De you, en principe, on a fait rigole. Faye mbelanga nunzia Jésus Elias faye mbelanga nunzia jibe mpiana papa chéri tenga na posa faire ayembo mondenga yemba Fabrice Nteka les boss américains Fabrice Nteka les boss américains est-ce que ayemba tenga Fabrice Nteka les boss américains est-ce que yanga eleka Fabrice et puis bateau bana Canada États-Unis Panamo. Donc, Fabrice Nteka, les boss américains. Bon, ça va. Donc, il y a des gens qui ont il y a 6 mois. À cette dépense, il y a ceux qui ont 25 ans. Il y a ceux qui ont 25 ans. Il y a ceux qui ont 25 ans.
Yantesa Yemba. Yemba, Aza, partout, moi, Yemba, Yembi. Pardon, tantine. Na bonne angana zanga. Souviens-toi, chérie. Yembi, côté moko. Asa, pour Mourabi. Chérie, comment tu as dû éboyer matin, franchement. Et le moto Yembi, il a oui. C'est la maman. Madame Tabambonda, la bakuma pap. Olukaka, nozela. Kitibe, badiba, mame, c'est ça pour la mbonda. Il y a madame Mumbu. Banze mozo kinze mboye moko, oleli okanisima mbele. Kanisa mbala boni na ezitaki. Kopesa yo yanga motema odadi. Yo poza na onda makanisa. Nzambe. Garçon, nakosaki nga miteso eza mvutuma so eza nini osala nina mpe eloko moko te ya mabe vraimen nakoka ovandanga moko okelanga mawa nazonyokwama nazosouffrir reconnaître mabe na nga papa okelanga mawa sangai tobandela lisusu te nazonga mwasi malamu oyo ningaki eza pasi eza vraiment pasi. Je parle avec Pasteur Jatan Foum. Pasteur Jatan Foum a fait la vie Alain. Ce qu'on aime ici, moi, c'est il faut que la bonne motive pour le mot qu'on a bino à sauter. Voilà, selon la Bible. Mirma. On est venu dans l'Igaki. Dans l'Igaki mingi. Non, ça n'y a pas de nini bandeko kelela. Moi je te donne l'argent, toi tu prends mon argent, ozoke pesa garçon wana olangwa ki nini. Maintenant, moi dans sondoli yo, ando mono kitoko parce que tu étais chez moi. Maintenant ça va. Maintenant aza wapi. Eloko nini banda ekoluka. Rit Kelalu abengi yo apesi yo conseil. Bonne merveille. Mon numéro au caté. Je vais dire à combien de fois. Mets-toi. C'est bon, c'est bon. Moi, je n'ai pas de problème avec toi. Je te pardonne. Chance. Peut-être qu'il faut te parler en raï. Et c'est naïbsi ba parents naïo. Et c'est naïbsi ba tenir surtout que trichaki. Mais nandimi na même kuluzoara. Nandimi. So ba to be anga zoba. So mu kilobe anga zoba. Nandimi. Mais je te pardonne. Merci beaucoup. Allez, sois biloko naïo. Tu prends les enfants aux zombas. Je n'ai pas de problème avec toi. Je te pardonne. C'est fini. C'est fini. Bonjour papa. Pour ça tout sera ok. Je ne peux pas sauter à mon boulot vite. C'est pas pour ça sur un téléphone. Si ça m'a pas sur le téléphone, tu peux téléphoner à ma voix. Papa, bon, je vais quand même papa. Il est au moins vraiment à mon accueil, c'est spécial. C'est pas yo, non, il pas maman le centre. Bon. Nazoyoka yoka ngo epa bato na veni nazoyoka ngo baoyebisa ngai donc nataki vraiment tembe
nandimaki obandai koloba te mais nga moko vraiment Joyce vraiment namona bino na position moko ya bien te papa yo na mama leki vraiment et arrangé kinga te papa eza nini tina baniveau wana vraiment na baposition wana po anini mpe papa makanisi nini to olingi osala nini donc nazoyeba pense na yo te nazoloba toke mwana oyo ya mwasi ozala nika moko mpo elinganganga mpe nalingaka tozala mposa mwasi basi bazebi pele mpo nazali leki ya mwasi na yo watokufa mama leki na ngai mpo namosala nini na famille ya biso mama papa ozoluka nini idene eza nini oza mwana moke omoni na vie soko moi likambo soko okoli déjà oza na liberté na oyo ya koloba mais ozoloba devant ton papa nga nazali père na yo te naza papa na yo biologique nga nde moto nalikaki mpo ozala na mokili surtout se bino ça crée beaucoup de problèmes parce que mama nayo eza komenase alokola to atika nga moto nalingaki yo ozala na vie tu es moi makambo so nakoyebisa te oza mwana moke faut avoir la maîtrise nasepeli na yo na courage ozwi osola nanga me kokanisa mabe mingi te na position na papa nandi nazoyoka mpe na minoko ya bato baoyebisanga yebi te mokili vakalaka d'autre toi ne faut pas beaucoup kokanisa mabe bebe salalanga eloko nalia nasalaki déjà papa mais esanga bien soki eza oyo ozokota okotango mpena mingi te bafille nakoti mingi te naokata bien so osepetiona eza mama leki na ngai Oui, Barata. Quoi? Merde, Akoufi la nine. Ah, c'est l'accident? Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Attends. Boza. Non, j'arrive. Ntango nyonso nakombaka na suka otelemaka olobaka mpo na vi na ngai ya solo ozali solution ya vi na ngai. Acte chapitre 4 verset 12. Kombo na yo solution na ngai yo, kombo na yo bika mwana ngai yo. Omoni kosanisango na poisson na kati te okangi poisson pembeni nde papa no alingaka okangi poisson pembeni kalingo mpe makasi ekauka bien ozwi ngai osali wa mopandi kaka na sauce ya baépice nyonso na aubergine osali wa mpe ya mopandi elembi bien ebeli bien ki mpenza ekoti bien eyokana ntango okanga poisson mopandi alola mpe fufu ya osangisana otie mai ezalaka mpenza gu makasi te loko ozonga yana parce que baere ozozonga mikolo oyo esepesanga ata mokie te nga na mama nao na na droit ya ocontrôle yo alors meka esu kobongisa batono oyo ozonga soki obimaki oza quand même grande fille bapekisi yo te mais au monde déjà 18h30 19h mizongela nga pena oza baproblème na papa na te mpo nde naza wana mowumbu te oye obeti portail nga na pimi nake fungola non oengage mwa mosala ate po fungolelaka lopango so ozongi yo kasi sola na kiti ya divan na papa na ngai lokomi mama na comprends te
solo bibongo kamusanga parce que nyonso to bosa yo na papa la kati ndako ko singa na yeba te na bi nyonso ngana ko permettre te yo okoma mama na jamais yo tika la ko remplacer mama na jamais yo ya ki mission a te ke poko moi sa papa nanga yo sa mama le ki nanga o famille bi mokile yebi o même nzambi na likola yebi yo ko mama nanga na ndenge ni yo sa mama le ki nanga sa mama nanga na ndenge na la oui za ngai na on parce que o commence les alaraté ya mosanto les alaraté on a papa nanga sa mobali na yo te il faut luka moyen ni osani osadu okite ndako parce que osanda ko o sa bolingo na a te ezanda ko papa yo yanga papa nanga na solo bana para mama nanga parce que o sali donc na comprendre que c'est que zaki imagine yo pour o séduire papa nanga et maman nanga kufa pour malade maman nanga na yebesi ke utate na âge ninga komi na ngona malade zo eka sibitima bo c'est que zaki mission na yo franchement quand bala morbo yebango otika la rosa jamais moi sa papa nanga jamais N-O-N jamais on a lobby déjà on a non aux ala moi si papa nanga ti ngai chose on a lobby parce que papa nanga ni ça là tout au sani au quitter ndako parce que zanda papa na ngai maman na fait de la façon pas maman abino Nini? Nini fâché za kaboti? Nini masaini? Ah, tikolo baboy. Nini madai? Madai. Mama ntampi. Mama abeni. Benga ngai. Naziki tu sais 45 minutes mo dimano sur la maître junior Diema. On est en France. Non, on va tout on appelle mon Zokot. Donc on a des kati, il y a un peu de côté, mais mon sur la boue, on est là. Il y a un accident. Accident? Ah, Zambé, wa. Attends, la boue, non, moi, si on va attendre les lunettes, mais il fallait dans on va aller à il y a un fils. Je sais mon foot non on a bien été il madame mutunaye ni madame mutunaye bisaye siko benga polo bango meilleur sapeur de Paris yango benga polo bango les façonnables yibise po bango nyeso moni eyo beta na petiwana bango nyoso bayebi makamba petiwana mirma yesi adamu asali bala benga bango o informer bango benga yo no komisa wana po wani pana bango on komisa te comme charge benga on a minute so bibi bango ba batimo boy e autant bango ba mambo boy o benga mutu boy tam sa pique crise et ça pour le bango tala tout le comme moyen et ça pour le bango et c'est juste mafuta hein et ça la bien bah c'est mais nous allons bien. Yo recharger non crédit. Non, ça dépend. Ça va tout ça la route ensemble. On a découragé déjà. Hein? Mais courage. Hein? Et ça makambo yaka courage ezala mobali. Hein? On a bien non Charlie Malula, on a bien double dior non, on a bien pour oui bah non mais oh teminga courage. Bonjour, tu n'es soudé à Olemba. Ça va mobile. Hein? Pourquoi ni d'autres 1000 matara 1000 ma. T'as acoustique dans la guerre. Ah. Ni ma squale là ni cercueil. On a demandé il wana ngai. Ah. Accident. Mais accident. Kai moko na miso na ngai na zoka kana kasala ba mtechezo ke bana pamali na wana musanto na papa la ba komi ko na ba komi na mobali même si on poni bona na makaba ngai moko mama na miso na ngai mutabete ngai soluti oui na moni penda papa na mali ki musanto na position ya mabe na mabe veut dire que le coup la moi na mobali tu peux imaginer il y a ça maman tu peux imaginer
Joyce omone eloko na lobano lelo na minute oyo ezala na oti okokoma na age naza nango mpo okoma na suki ya pembe ongai naza nango tu peux imaginer yango wana fo ozala motema malamu mpo okoma na suki ya pembe kasi yangana tu peux imaginer oza motema mabe makasi mwana mwa age oza nango nano eza moke oza nano na nourrisson okomi na ta enfant te yango nalobi na yo ke kipe ya yo tu peux imaginer mosantu oza mama na ye eloko nini ozomona étrange oyo mokili esalama na te bande pa mosantu na tata na yo oyo ozomona ngo étrange lelo oui eza étrange mama mpona mosantu aza leka mama na ye ma mosantu na papa na ye baosabo bakom tu peux imaginer tu peux imaginer bazosala dite omoni makambo azoloba na yo mpo eloko eza na mwana ngai mosantu aza mwana aza mwana motu mosusu te mama no mpe azalaki mwana na ngai oyebi nzembo ayembaka na korane ata mwana baba azali kaka mwana koka mwana kile mwana buibu te pululu mwana oyoki baza bana tika mosantu azala kimia mama soki oza na profil ya likambo wana mibimisa na malembe ezosoye mwana akongo okonda mwana azotya makambo na naza na kote na yo yo komi lokwa safu ekoyi na nieti nana kolia oyo mona ete olia keba nabina koyaka so na baraporo te safa kwaya na nie so na mona nanga te na olia ebeye batekela bino na wenza se kwaya mpe na banie yango nalobi na yo bomona osomiko bwibwi bana lokimaka nazo bise makambo naza nango mona vraiment ke mama na la vraiment bozela liwa ne vama boko polele bino nyonso oui mwana kanga monoko na yo kanga kote ozokende keba tala zamba ozolinga opelisako okozanga mai ya kobomela zamba wana keba ekoza mpe yo bana bakoma kolia bapara mpona nakota mwana kaka malade ya pema ya twengi na te yokomoninga mbaya yo jaso komanga mama oza pipi na baka mwana voti mete so ndongo kokoka sokoyela systeme ya kolele mpa na ngai nasila kunda mwana ngai nasila bosana koyelaka lili wana teletele makele zongo mpa papa na yo ozosala zuwa telema po yo yela likambo zuwa po soki zuwa te okosala biloko wana te na bino telema bibele mpa na kolima oyelaka na yo olobi toyoki siko neti ndenge oyini mwana na ngai o wana azali mwana ka mama na meli libele na tikeli oya kotelema mwana Christine akufa makufa te po toteyake pa Josh Josh azalaki te dema tobosa na Christine yo lingaki mama oyo remplace libala na ye ndenge ozomona mama leki na motema na ezobeba bona otema bebo te yokaniseye mama na ye larme de crocodile azali po yo Josh boni boyeko Josh ozolata papa na babiloko bisalasala lokwa zebola lokwa moto azobina bale alebate bazala mwana merci na olata bongo ngasi oza na milimo okolonga no ngate oza na milimo na bamerci ayobe kanga na monokolo kanga monoko mwana aza mwana mabe ala misala mabe yo zela kontine kaka so olobi nafunga monoko oyebisinge nazokanga mpe nande olobi nako kolela nanga bete moto mabaku te biso nyonso tokokende molongo oyo kotika libanga azali te azali osika te azali awa lokola yo banaka te olobi oninga banaka aza jusha obomi bana na ye okotiki na nini na ye mobali na yo ye kotingama osaka eloko te iwe eza nzela moto nyonso ozwa mama na bino mama bino kele buzuba akende mpa na satana kasi oyo ngai nakoloba soki ezali na nzela bato moto asali makambo wana akomela te lela moninga ebata motema mabe oh, oh, oh.
dépend pas na bolamu oyo ozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te bolingo eza yo yesu